Epesaka nga kanda. Heure moko otala pene écran, omona maka mwana wana osala, vraiment epesaka nga kanda. Ndesi banda lelo ti lobi, Innocent aotikala oboma Fally te. Banda lelo ti lobi, je le dis et je le répète. Donc akotikalaka te. Wana ya bamanigances na ye osala mpo apesa elengi etu na bana na ye ya mike balandaka banzembo na ye ou soit badanse na ye. Donc Fally a niveau mo na ye te. ONG 7 TV, ONG 7 TV. Awa bokozwa bafilms ya bien, bagagi ya bien, idée professionnelle, idée professionnelle. Chaîne du nouveau, pas comme des autres quoi. Balobi awa nde place makambo ezali. Voilà, merci beaucoup, fidèles internautes abonnés de l'ONG7 Télévision. En tout cas, le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes tellement très nombreux en train de me suivre et puis vous continuez toujours de vous abonner massivement dans l'ONG7 Télévision. Cela nous fait énormément plaisir, hein. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Moi, c'est votre Isaac Louchikou, toujours en la présentation. Et aussi un grand merci comme ça à celui qu'on appelle Papa Jano Kachala, les cordons principal, et aussi à Kaden Tsouni du 21e siècle. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci comme ça à celui qu'on appelle promo Joël Agogo, Collège des Apôtres, Babi Marambo, Eza Rokende, vraiment, Ndega Eza Rokende. Comprenez, aujourd'hui, je ne suis pas seul, je suis accompagné de ma consoeur de longue date, hein, elle s'appelle Linda Lizara, c'est-à-dire que bayebi déjà, donc vous comprendre déjà moto nini toza na ye, c'est avec elle que nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Bo supporter biso kaka boye parce que ye azalaka ndenge oyo non abandi te, mais azalaka kaka boye. Linda Lizara, bonjour. Ouais, bonjour Isaac, ça va? Ouais, en tout cas ça va, eboni yo mpe? Ouais, kimia pena na ngolo ya Nzambe, donc ça va vraiment. Voilà, ça va vraiment, mais osalaki temps ebele vraiment ya disparition na Kine et puis sur ba na bémission na scène, surtout na média oza komonana te. C'est là dû à quoi? Ouais, ezalaki kaka que mwa pause, mwa moment moko ya observation quoi. Donc na bandaki kaka observe nde ezalaka, parce que nazalaki libanda, nazalaki na mboka na biso, mais donc nazalaki na province. Donc na bandaki kaka koobserve, mais tozalaki toujours ensemble na molimo kaka nde tolobaka. Donc je suis là. Voilà, on était toujours ensemble na molimo kaka nde tolobaka. Joe Mongali et Christian Dangue Gattuso, grand garçon d'Égypte, ebi que mambo ezokende vraiment bien. Linda Lizara, bien koyaki libanda mwa olanda makambo ya ndoleka na mboka te, hein? Oui, si, na bandaki kolanda. Sikoyo makambo euta olekela biso ya monene oyo, confrère na biso Valdi Tambo auta ozwa problème, est ce que otalaki yango? Oui, esalenga vraiment pasi. Donc komona ndeko na biso mobali, non, babiloko ebima ebimaki, oui, namonaki. Mais mpo na nga nakoloba ke ezalaki kaka mpo na nga nde bato baloba par-ci par-là, oyo bato baloba ke o patati patati, ezalaki nani? Mpo na nga nasali. Non, il faut pas to masquer moi. En tout cas, faut tozala pena plus clair, hein, parce que biso nyonso toyebi et puis bavoice ebimaki que Manike de John nde moto azalaki à la hauteur ou à la base ya makambo oyo ekweyelaki Valdi Tambwe. Ah, non, mpo na ngai vraiment eza, comment nakoloba, eza conviction na ngai ke mpo na ngai namoni yango eza varicelle. Namoni yango, non, loin de là, Manike et tout. Donc ça n'a rien à voir, ou soit natanga nkombo ya mutu pas, eza conviction na ngai. Mais mpo na ngai namoni yango eza varicelle. Peut-être esalaki ye na bomwana nano esala ye te, et puis na kimokolo e kosala ye esalaka bongo. Donc kolokoto ya kimokolo esalaka bongo. Mpo na ngai nakoloba te ke o Manike et tout. Non, eza vraiment varicelle, pardon, nde tolobaka eza kolokoto na lingala nde tobenga yango. Donc yango esalaki e comment e infecté bongo ebele nde tomonaki yango. Eza yango te ke o Manike asala ye boye. Manike asala ye bongo mpo azwa nini? Asala ye bongo mpo azwa nini? Parce que ndenge oloba Manike osala bongo mpo azwa nini, Jogo Balaka, un grand merci non pour l'assistance. On avait suivi tous une émission oyo ezalaki que Valdi Tambo azalaki mopanzi koto Ken Piana, mopanzi koto Adams Lozolo, et ntango baotourne émission wana, il s'est fait que Manike alongwe place avandaki, ezalaki pa Matika Songo. Moi-même j'étais présent. Aye wana na kiti na ye, avandi wana, anda kozela Valdi Tambwe atya ye micro. Et Valdi, tellement que na ye déjà babebanaka, abaki aotika lotya Manike micro te. E na makambo wana nyonso esalaki ti badispute esalama, Manike nde totaki na video. Et puis nga mo mpe nazalaki wana, ndenge alobaki ke Valdi, yo oloba na nga boye, na olakisa yo au moins te que ça rime quelque chose. En fait, moto akoloba ke na olakisi yo, en fait nga nakoloba ke nde kaka Joko Balak, nde kaka aza wana, nakoloba ke Joko Balak, nga na olakisi yo. Mais bato baza wana baza ntango mosusu plus puissant, ou soit bana makambo ya mabe koleka nga, tu vois. Bakosala mpe mabe na Valdi, mais na Manike ye moko, tu vois que elle est sincère. Komona déjà boye, ye moko déjà omona ke aoloba na motema mo, elle est ouverte, aloba pena ke comme si, donc comme si te komona boye déjà aomona ke aza na problème ya Valdi te. Donc nde kaka biso bachronifuati, nde kaka Fabrice abengaka biso bachroniqueuse, nde tomesani, soit bachroniqueur, tomesana kaka kolamba makambo. Oyo mondima kwa chronifuati? Oui, na chronifuati. Naza vraiment chronifuati parce que nasisa na ifasik te, nde ezalaka koyeko nga mpena na ndima yango, nasisa na ifasik te. Donc c'est ça, donc eza bongo, eza vraiment bongo. Donc Manike aza, ça n'a rien à voir na malade ya Valdi oyo akobwakele. Si boyoka déjà Manike abwakeli mutu malade, mpo anika fo ezala Valdi. Mais ce que oyo okóma ntina niveau ke otindela Valdi bavoice, koyebisa ye ke Valdi, oyebi eloko nga nasala mpona koma na succès oyo, ndenge ocontinue kaka koluka baproblème na ngai, makambo na osala oyo ondima te ke ngam nasali oyo, tu trouves pas que eza ye? Akotela Manike te parce que nayebi ye te, namonaka ye, tu vois. Nga naye mpona akotela Manike te, eza ke wana Valdi na Manike bayebani bamakambo na bango. Mais du fait que komona boye, tu vois, komona boye makambo wana nde ezoleka, omona ke Manike aza, comment, aza innocente, tu vois. Eza kaka bato balingi bakotela na nsima malade ya Valdi, bakotela na nsima Manike, tu vois, bongo. Mais mpo na nga mpena oyo bamakambo na bango so, naye kodéfendre Manike te mpo akofutanga te, mpo namonaka ye na te, aza lokola nga. Donc naye ati mpo na yo adéfendre Manike, donc c'est un peu ça. Voilà, tu n'es pas là pour défendre Manike, mais en conclusion, parce que etamboli pena trop, c'est vrai que Valdi à ce moment a commis déjà kokoma bien. En tout cas, courage à toi aussi, frérot Valdi Tambo, on est toujours ensemble, tozalaki na yo, tozara na yo, et puis nous continuons toujours de te soutenir, bien que na musika, mais toza toujours na yo ensemble. En conclusion? Ba bonne guérison, ba bonne guérison Valdi, donc sois guéri au nom de Jésus. Biso ka losambo, donc nalanda émission moko boye bosalaki, donc biso ka losambo, kotia bamaladi te, otyango nde etika ke non, nde etika moto aleki Nzambe, non, parce que ye me azali. Donc babonne guérison na place ozali, donc ya malamu ekomela, parce que tozonga su na bulo nde tomesana kokutana, donc voilà. Voilà, en parlant de chronifuati, ntango obeti liso ya bachronifuati wana einspiré eloko mwa boye, est ce que Linda Lizara azala en bonne relation na basœur? Parce que so na biso bayaya, peut-être oloba ah te, wana bana bango bamibali, mais na basœur oyo tosalaka na bango cop moko, est ce que tu as de bonne relation avec elle? Ouais, pourquoi pas. Na relation ndeti nakoloba na Malika Manio, na relation na Fivette, Nancy Kasongo, Mamu Muluba, Tendresse Dibinga. Voilà, c'est tout. Esuki kaka bongo? Esuki kaka bongo. Nga na kobakisa eloko mwa bato. Nani? Grâce Temo, la star. Nayebi ete namonaka ye. Oyebi ye te? Nayebi ete namonaki ye. Mama, makambo ozosala oyo, en tout cas bandeko na biso bocomprendre biso na moke bo na Grâce Temo, la star oyo bato tu bayebi. Namonaka ye, me nayebi ye te. Namonaka ye, me nayebi ye te. Non, tokutana te, toza mpe temps ya solola te, mpo na olinga mpe te tozwa temps tosolola, donc c'est un peu ça. Est ce que bona problème to? Non, towana biso na problème te, mais ngai na olinga nde te tozwa temps tosolola. Bon, parce que ndenge olobaka olinga te bozwa temps bosola, c'est que tu as quelque chose du mal oyo ye asala yo. Non, ana eloko ya mabe asalanga te, nga mpe na eloko ya mabe nasala ye te, mais du moins ke nga naza na posa te tosolola, soit toyebana biso deux, donc c'est un peu ça, oui. En tout cas, Ginola Massapou derrière la caméra, Merveille Mampouya à la montage, makambo ekomokende mpenza bien. Tosola siko. Nabosanaki Tania Mabedi, Neymar de la presse, Nancy Odia, donc bato na nga. Tokende na siko na ndenge bien, eya nango sans polémique, sans problème. Grâce Temo, Fabregas abwaka ye, bamusicien nyonso babwaka ye, et puis elle fait bien son travail. Passeport rouge na bakombo nyonso oyo babengaka ye, yo sikoyo Linda Lizara, et puis na bakombo nyonso oyo bato bapesa, et puis na baestime na barespect oyo bapesaka oyo, tu ne veux pas avoir des relations avec Grâce Temo, eza par rapport ya nini? Mais pour moi, c'est pas important, eza ngo important te mpo ozalaka na relation ya bato tu. Non, na ndenge ya mabe te, comprendre comment, na bakombo nyonso oyo otangi ye wana, eza nango mabe te, mais ngai na ye toza na relation te, parce que nakoya te mutu moko boye toza na relation te, nayaka na banda kograve ye, na banda kograve etu ke ngai na ye etu, non. Otelemeli yango, olobi ke okolinga te boyebana ta place makambo. Parce que c'est pas important, eza important te. Moto mosusu, bato misusu, omoni ke akobakiselo eloko moko boye, ou soit bokozala ndenge moko boye. Ngai ndeti na ngai naomonaka Elinda Lizara, mpo Grâce Temo aobakisela nga eloko te, mpe na ozwa eloko te, donc c'est un peu ça. Kobwaka opa Fabrigas eza nango important te, parce que Fabrigas aa musicien lokola bajos Diena, donc vie na nga Jos akobwaka nga, donc bamusicien ebele bakobwaka nga, mais c'est pas important. Eza te ke fo lokola babwaki motu wana, fo boyebana na ye na bandenge moko boye, non, c'est pas important. Shekito Bango Mofinuko à Paris, en tout cas Christian Mukoko, États-Unis d'Amérique, limbisanga, totelemaka awa parce que eza makambo oyo tookende nango mwa bien mpenza. Bino basœur, toyebi ke so eza na eloko moko ebebanisaka bino, ezalaka soit mobali. Soit mbongo. Siko oyebisanga ata na micro oloba ata na litoi. Yo na Grâce bowelela mobali te. Nayebi ku kota azalaka te. Towela ne mobali ndenge kota azalaka, nayebi te. Eza na kaka yo mpe na ndenge na yo bani otali kaka te, Grâce mpe ye te. Ayeki mwana Bandal, nga mpe mwana Njili. Tokende na kaka bongo, ouais. Bosiko esali que jomo boye to motu mwa boye abi non, il faut que Linda Lizara otourne ndenge émission mwa boye na Grâce Temo, oboya mpe kaka? C'est pas hypocrite, naza hypocrite te, na obanga te, ou soit Grâce ou soit nazalaka complexe te. Biso déjà Banjilois, Banjiloise lokola biso boye, tozala déjà bateti, donc na obanga te, naloba carrément que naosala te, ouais. Osala te parce que bokanaka te? Ouais, naosala te parce que en fait so nabi kolinga te, c'est trop, non, c'est trop dur. Voilà. Parce que nasepelaka kaka te, oui. Sikoyo na bien bato botala, bocomprendre biso, en tout cas bocomprendre biso vraiment. Et Joe Mongali, encore merci na Stevie Sombo, leader en Maroc, Adonis Mayalos l'orphelin patron, Adonis Mayalos l'orphelin patron, en tout cas charge ya Mayalos nyonso. Et aussi un grand merci comme ça à toi, Jonathan Vouandou Ndombe, Jonathan Ndombe Vouandou, un grand merci na yo. Linda Lizara, bato tu baotala biso, bali bacomprendre vraiment eloko oyo eza à la base, parce que bamakambo wana nyonso tokomi na niveau il faut tobannir yango. Oyo nga na toyebi ke Manike lelo alobaka ebele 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 mpona Karine Mokonzi, mais lelo akomi na kati ya équipe nationale. Sikoyo yo na Grâce Temo osala te mpona nini? Mpona osala te, mpona osala te. Manike, c'est sa vie, wana eza opinion na ye, mais c'est la famille. Toyebi te ke lokola na osala te na Grâce Temo comme si nana baguerre mo. Non, wana ça engage que moi, nga nde moto nalobi ke na osala te, parce que eya na biloko intuition, soit makila etuti ndeti na bafifete mayamba boye, makila etuta nango. Nakobenga boye bebe mpo oyo abengaka bebe, bebe leka boye, tosala émission mo boye, tosala analyse mo boye, wana oya comprendre na sens ya mabe te. Te, esimba te, esimba te. Ata ti moko oyeswa ya? Ata kuta oya te, esimbaka te. Voilà, nous n'allons pas vraiment côté les Mara wana, en tout cas comprenez, tout ça vraiment on a une chroniqueuse, la star aussi, Linda Lizara, en tout cas yakendaka bongo, azara vraiment bongo Linda Lizara. Par rapport ya bamakambo eza koleka vraiment, ngana toyebi que Manike de John, parce que akomi kokóma lokola mwa kombo moko boye ndenge mwa mibengaka la reine de l'internet, akomi kokóma mpena bongo. Ngana toyebi que Manike na Karine Mokonzi ebanda kosimba te, mais du coup on a vu les retours ya équipe nationale, entre autres ba René Abiri, ba Javier Wata, bandeko na biso lokola ba Peggy Titan, et on a vu subitement Manike de John kotanga kombo ya Karine Mokonzi dans les bons. Yo ntango ovandaki wana otala bémission wana, comment est-ce que tu peux analyser ces faits? Ouais, c'est la famille. Elonka famille ya libota kaka nde toloba na lingala ya libota. Lelo mpe ngai nao tokobebana, tobebani mpe mabe, mais lobi yana kuna boye namokumisa nkombo na yo, ezalaka kaka bongo. Est-ce que esopi ye te? Te, esopi ye te. Bacrane nde bazalaka bongo, bato ya timba nde bazalaka bongo, esopi ye te. Mpo na nga en tout cas naomona yango c'est la famille. Mpo na nga vraiment naomona yango c'est la famille, donc ezalaka bongo. De même que yo mpe lelo otanga komba Grâce Temo dans les bons, hein? Wana ti yesu oya, totala nano, peut-être mpe kozala bongo. Soki ezala bongo, à gloire à Dieu. Mais mpo na Manike mpena atimba fort nde kafala aloba mare atimba fort. Donc mpo na ngai, donc c'est la famille, namoni nango eloko esopi ye te, parce que ezalaka bongo, baguerre ekendaka bongo. Karine mpe na côté na ye azalaka mutu ya bandenge moko boye, Manike mpe de na part na ye aza mutu ya bandenge moko boye, donc ekendaka bongo. So esimbi, esimbi, so mpe esimbi te. Donc ndenge alobaka, nde kaka tolobaka, otie libende, so otie libende, nga mpe natie libende, donc ekendaka bongo. Donc voilà, oui. Voilà, en tout cas, vous comprenez vraiment l'éclaircissement de la part de Linda Lizara. Et maintenant, parlons un peu de la musique, hein, parce que biso so musique eza te, biso pe cop na biso ozala te. Et on a vu les derniers clips, tous les derniers sons, il y a Inonsa Balume na gombo ya meme, mais ne bandeli ya clip tomoni que abeti lance, abomi aigle. Otala. Lelo ti lobi, mwana wana Innocent otikala oboma aigle te, tu vois. Donc nakoloba ere moko epesaka nga kande, ere moko otala pene écran, omona maka mwana wana osala, vraiment epesaka nga kanda. Ndesi banda lelo ti lobi, Innocent aotikala oboma Fally te. Banda lelo ti lobi, je le dis et je le répète, donc akotikalaka te. Wana ye bamanigances na ye osala mpo apesa elengi etu na bana na ye ya mike balandaka banzembo na ye ou soit badanse na ye. Donc Fally a niveau mo na ye te. Ayebisi ezalaka wana, azalaka wana ta abeti. Otikalaka kozala wana te ata moke. Makambo Fally asala, Innocent ti akota na sa mabele, otikala osala ngo te. Makambo oloba, est ce que ozo assumer? Jure, naoloba no. Mambo Fally asala ko Innocent mwana wana mukie, mwana wana mboka aotikalaka te kosala mambo Fally asala. Tosola na ndenge calme, hein? Parce que namoni okomi deya mwa likolo ndambo, tokee mpena na malembe. Apesanga kande parce que il est impoli. Aza impoli. Fally aza niveau na ye te, aza mokolo na ye. Donc Innocent akofongola mbanga na ye te, bando oloba makambo Fally na bandenge moko boye. Fally aotikala kozala wana te. Yebi makambo Fally asala to mambo Fally asalaka, ye ayebi yango. Aotikala kokokana na Fally te. Donc ye abeta nde bamiziki na ye oyo babeta yango na bacoin na bakimbuta na biso awa, babeta yango na bakapela et tout et tout. Donc Fally bakoyoka ye banda lelo ti lobi, moto aolemba te. Aoyebisa DJ te ekata miziki wana, natikala komona te. Mais Innocent, bato ya bando alongola mwana wana moke, aotya makele makele nanga, tolinga te, beta Fally to wana mposa barumba, tu vois. Donc Innocent aza mwana moke, aza mwana moke makasi. Oyebike makambo ozoloba, Guillaume Tingani le concurrent aza kolanda biso. Fally Ipupa na niveau aza nango, Innocent Balume abeta, toloba na voix ya bato bayoka te, Innocent Balume abeta 80 millions de vues na 2 semaines na nzembo ya yo mpe, oyebi yango. Ça n'engage que lui. Ofali pa beta beta, tosepela mpe. Ah, wa mambo ba 80 millions wana, ça engage que vous. Bino boyebi makambo ba 80 millions wana na babisika mpe basalaka ba 80 millions na bango moko bayebi. Donc mpo na nga, Fally aza leader. Olingi okomisanga fanatique a Fally poani, olingi okomisanga fanatique te poani, mais nazala tia fanatique na ye, mais naolingaka na corriger ou soit naloba na mwana wana ke Fally aza na niveau na ye te. Fally aza mokolo na ye na musique, en plus na âge, na makambo ebele ebele. Donc atika bato bakosakosa ye wana, bamusicien mosusu etu baolinga bakosa ye te. Fally amoninga na ye te, amoninga na ye te wana. Biso tozala bana mike, tobina bakokoso, ye azala te, comprendre batante, ye azala te, bainnocent wana. Donc Innocent akobina, akobeta nzembo moko te ekimisanga ndako, mais Fally abimisa baalbum ekimisanga bandako. Donc akoki kozonga ndako te mpo na album afali. Donc aza mwana moke ya mwana moke. Parce que pourquoi bah, en fait pas forcément fanatique afali, parce que toi tu n'es pas parmi les warriors, mais oza quand même chroniqueuse et puis tu fais l'analyse musicale, oui. Parce que pourquoi ntango Innocent Balume abimisaka banzembo na ye, et surtout bato bazalaka loka bato afali, eswaka bango motema? Bon, personnellement, ndeti ngai na nga warrior te, kando lobi, mais eswaka nga te, parce que namonaka ke bamiziki nini nango ka terre à terre, ndeti ka ya lobi lobi, ndeti ka esila nango, oui. Nani mpo na ngai bamiziki ya Innocent eza yango terre à terre, eya bamiziki mo esuka ye nango ka lobi. Ezaka nzembo esalaka 80 millions de vues. 80 millions de vues mpa bato na bango. Ndeti ngai naomona kaka terre à terre, naomona kaka musique mo boye esuka nango lobi. Nosika musicien mo ayebisa master mo ya musicien ke bamiziki ndongo abetako eza nango kaka ya lelo lelo. Donc voilà. Musicien nini wana soyebisa master mo ya musicien? Eza mpe na clair. Te, na etanga makambo ya bamusicien. Ebike makambo oyo ozoloba oyo ezobakiselaka kaka baquestion na faute de temps, tozwa temps mpena mingi te. Mais eloko olobi wana inspiré ngo elomo musicien nini ayebisa musicien? Neti kaka Ibrator nde ayebisa bina fileko bamiziki ne eza ebana mikie, esukaka balelo lelo. Donc c'est un peu ça. Puisque makambo ozoloba o, est ce que musique ya lelo lelo, mais musique ya lelo lelo yango mpe ezosala succès? Je n'en disconviens pas, esa succès, mais esa succès te. So bayebi, so babeteli yo Aspirine ya Kofi par exemple, Aspirine ya Kofi ebinama partout na boîte. Soka babeti Aspirine, donc mutu tufu atelema, aza motivé. Yebisanga sikoyo, so babeteli yo nzembo ya liwana na boîte, yo otelema obina? Voilà, en tout cas, nous arrivons petit à petit vers la fin de notre émission. En tout cas, comprenez-nous, faute de temps et puis faute de lumière. Donc, vous comprendre qu'Ezaki vraiment bon dans Lizara. Par rapport à tout ce que nous avons parlé durant cette émission, si tu veux le faire en condensé, c'est-à-dire moi, en résumé, bato baotala yo, bato ebele vraiment baza kotala yo, entre autres le roi, maître Kandolo, en tout cas quatre pattes, et aussi maître Trésor Mogisho, en condensé, oyebisa bango nini ba retenir nini na Linda Lizara? Tu es où maintenant? Tu travailles dans quelle chaîne? Makambo nini ozosala? Et puis par rapport à ce que nous avons dit dans cette émission. Ouais, merci beaucoup. Pour le moment, je suis à la maison, na ndako. Mama oyebaka esika mbunda ndeka balobaka, esika mbunda ebeta, baoyeba etu etu. Donc bo retenir ka ya malamu, donc babonne musique bolandaka etu etu, mamba malamu. Donc voilà, oyo nga nakoyebisa bino bo retenir, c'est un peu ça. En difficulté, est-ce qu'un mot par rapport à cette initiative oyo papa Jano Kachala azwi? Ouais, c'est bien vraiment, parce que moi je suis orpheline de père et de mère. Papa nanga kufa, atikanga na âge ya ba jogo balaka âge ya ba 9 ans, et ma mère akufa, atikanga na âge ya 19 ans. Donc voilà, nayebi mpasi wana. Donc merci beaucoup mpona initiative wana. Donc akoba. Akoba vraiment kosala yango mpona baorphelin et puis baorpheline. Donc ça m'a fait vraiment du bien, esalinga vraiment énormément plaisir mpona initiative wana. Donc voilà, akoba kaka kosala, parce que Bible elobi, Nzambe alobi ete aza il est le Dieu des orphelins, tellement que ye azozwa place ya Nzambe un peu, aosala bolamu mpona bana wana. En plus ndako na ekauka te, et puis Nzambe abandi opambola kaka. Donc chaîne oyo ebandi opambwama, et puis ye moko abandi opambwama, ONG na ye, et puis ebandi oke liboso. Donc voilà. Voilà, en tout cas, c'était là comme ça, Linda Lizara. Je sais pas, un dernier mot et aussi des dédicaces et puis ton numéro de téléphone, soyez possible pour nous rappeler ça. Donc voilà, napesi pardon, napesi mbote na nga, numéro ya téléphone mpena na bo. Napesi mbote na nga Alain Chama, Alain Chama mon homme, napesi ye mbote. Oyo bachroniqueuse babalaka to bazalaka bandumba te, e nga nanga na mobali na nga Alain Chama, napesi oyo bambote trop. Boyiba na bino, so boyiba, boyibi, parce que je suis sûr de moi-même. Donc nabangaka te, soldat ya makasi. Donc la Njiloise, napesi mbote na nga na Alain Chama, napesi mbote na Patu Lusa, Yagi Lusa, Naomi Zanga, Diogo Balak, donc mon ami d'enfance. Donc yo oyebi kaka, napesi mbote na mwana na nga, parce que nga abota na nga makasi te oja na libele etelema boye. Non, ma fille, elle est là, Ashley Mboyo, napesi bambote. Donc napesi merci na yo moko Isaac, donc merci beaucoup. Voilà, un grand merci comme ça à Linda Lizara pour sa disponibilité. En tout cas, un grand merci aussi comme ça, celui qu'on appelle Dido Badila Mokonzi à London. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Kadet Tsundi du 21e siècle. Mon pote à Solo Babiga Mikolom, t'as colonisé pote. Et puis champion Joël de Chine, en tout cas. Nayokaki déjà basango comme déjà na kati ya Irlande wana et ça l'a vraiment bien. Et aussi un grand merci comme ça à celui qu'on appelle Promo Joël à Gogo, Collège des Apôtres. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Guillaume Tingani, le concurrent, et Maître Kandolo 4 pas, Joe Mongali. Et vous êtes tellement nombreux, hein, Stevie Sombo leader, Adonis Merlos, l'orphelin patron. Adonis Merlos, l'orphelin patron, en tout cas, after hour, non, ya wana na Merlos Matonge, et ça l'a vraiment bien neka, et ça l'a. Et aussi un grand merci comme ça à Jonathan Ndombe Mvouandou, et aussi à Zino Foster Banzouzi. Zino Foster Banzouzi, quand je dis comme ça, je vois aussi Corinne Mawete, Motema DJ Franck, et aussi à Maître Jigel Tola, Maître Jigel Toya plutôt, et puis aussi à notre beauf, hein, Alain Chamara, Neye Morolinda Lizara, un grand merci comme ça à Ginola Massampou derrière la caméra, et aussi à Merveille Mampouya à la montage, et aussi pourquoi pas dire un grand merci à Christian Kokila, et aussi à Djogo Balak, hein, pour l'assistance, et aussi à toutes les personnes qui ont suivi, qui nous ont suivi plutôt, et continuez toujours de vous abonner massivement dans notre chaîne ONG7 Télévision. Et Rossala Bisso bien, continuez Rossala Bisso vraiment bien. Un grand merci de bien. Retrouvez-moi dans une nouvelle émission, dans un nouveau numéro. Ciao, bye bye. ONG 7 TV. ONG 7 TV. Awa bokozwa bafilm ya bien, bagagi ya bien, idée professionnelle, idée professionnelle. Chaîne du nouveau, pas comme des autres quoi. Balobi awa nde place makambo ezali.